Desordre wana vraiment nga kutu na regrette eza ba famille ya, ya Guy Mario. Guy Mario alongo pa muyombe gauche, ayinaka pas sans souci. Alongo pas sans souci, azongi pa muyombe gauche. Guy Mario akufi atake président ya groupe. Oyo nyonso famille ezosalela soni. Famille basika nini? Balie mbongo te, balie mbongo, bakosi bato. Guy Mario aza pasteur. Guy Mario ce n'est pas un pasteur, c'est un escroc tout fait. Soki olongwe na groupe eza te ke président ya groupe na yo akomoyini na yo. Tolanda bandeko na biso tozali na bango na kati ya groupe Muyombe gauche, makambo alobela biso na baréseaux sociaux, biso totokoma sikoyo na morgue. Mais il paraît qu'il y avait des gens, bandeko mosusu oyo balongwa na kati ya groupe Muyombe gauche, baosalir président na bango. Ce n'est pas bien. Soki lelo Guy Mario, il y a beaucoup de gens oyo baolanda nakoba mabe ya Muyombe gauche te, ekokomela mpe ngai. Baswaka baproblème, tokendaka bamatanga. Est ce que ba banzonzingere? Non, je dis non. Mais ntango mosusu baza na baassociation yango, tozopesa conseil na sens ya mabe te, na sens ke tosadere en tant que artiste. Yo moko nanu luka nanu, sala no barecherche na yo, kota sadere na baassociation esalama ebele, s'adhérer. Et puis soki ndeko azwi problème, kende koassiste ye. Kolinga te kozela kaka ke non, ngai fo namona nanu ndeko songolo bonga nakende. Non, yo sala part na yo, voilà. Mbongo ewuti par-ci par-là na oyo ya biso moko ya motoki na biso totiaki, tosunga ye Guy Mario. Ntango ekomi Guy Mario akufi, y compris na famille, fu tofanda toyoka ndeni tokosala. So boye boye na matanga, mwasi alobi o tiaka kongo kuta asali boye. Soki boye oyo batamboli na famille, mais na suka toye kocomprendre ke asali makambo ye moko mpe famille ezalaki te. Ozomona eloko epesi mpasi, otali kaka makambo oyo ndenge ekei na kanda, akundama kaka mpo mpasi eleki. Mais tiaka kongo nayebi te basalaki confiance pourquoi. Est ce que na Guy Mario mobali azalaki te? Famille na ye atelema, alandi likambo ndeko na ye mpo bake etika tiaka kongo asa oyo asali. Quand même aza artiste monene, ekoleka boye te, ekoleka boye te. Ntanga nano asalaka nini? Ayaka kaka atambo atambo, azwaka bambongo, aza na profit oyo azwelaka bambongo. Mais ti kosala biloko azosala quand même, abimisa balela mutu bien. Pourquoi tosali réunion te? Pourquoi tosololi te? Kitoko te. Batika président Masumu asala makambo ndenge asalaka. Batika président sikoyo, bango bakoma oya aye na famille na bafamille yango mpe na comprenaka te, envoûte famille na ye te. Pese pourcentage nani azwaka? Moto azwaka pourcentage aza te. Alors asalaka sentiment, eza mpasi. Parce que famille mpe fo basosiaka biso baartiste, batuna esalamaka ndenge nini, etambolaka nde. Touti omona matanga mama Shor. Est ce que mama Shor mpenza na théâtre ekoleka ndenge elekaki wana? Elekaki kitoko te na ndenge vraiment biso baartiste tolelaka mpenza ndeko na biso. So makambo ezali na maboko ya papa Masumu, elingi osala ndenge na suka ti bainsiste kaka président Masumu aza, malgré tokóma ye kaka te. Ozomona donc ezosala kitoko te, ezosala pasi, pasi makasi. Merci beaucoup. Bon, ba impression na ngai eza papa Guy Mario aza kaka papa teki ya théâtre. Guy Mario aza papa abokoli ngai. Ngai naye na ndenge teki o Guy Mario aza motu ya théâtre, non. Ngai naye take mwana ya mwasi oyo ya liboso Guy Mario abalaka. Guy Mario abalaka mwasi ya liboso. Mwasi nana liboso, ngai naza mwana ya mwasi nana liboso. Alors ngai pa Guy Mario naye kolela papa. Et par, à part que papa langa théâtre, na olele peut-être que papa langa boy. Bon, on va préciser ebele ebele, mais bon. Parce que Nzambe merci, ndenge azwi parce que mokano Nzambe te kokisa. Ba médecin lelo médecine bakoma déjà koyeba batake moto oyo 3 mois eza megele wele. Alors bayembelaki ete mpo mwasi azalaki ye moko, azalaki ata na ndeko moko ya mobali te, ye moko. Bami soki toyebisi ye akokampe kaka awa. Donc tomoni mbala moko dedei. Yango babayelaki ye. Biso kutu tokamwi na debonhomme, tomona kaka ambulance ezozongisa esu mutu na kati akishinga mpemba. Tobi oh, me mutu ebongi akendaki opite na ambulance, azonga ye moko boye azoya, me komi so ambulance ndeni bon, totia yango kaka na pembeni. Mwa bachauffement ya bato kokritike banini, Walesa ye kotinda bato abino bozwa ye bomema ye na Limete na 10e rue akezwa soin. Avandaki kuna 2 semaines, 10e rue mpe sanzi ye, bameme na Ngerngere na veni Kenge, hôpital moko eza wana esalisa bapota, nde mwana mai akendaki kokampe kuna. Alors voilà nde place toya komonaka eza mawa trop na sens. Mais désordre makasi na kati ya famille ya Guy Mario, koto bazongisi mbongo ya cercueil, koto est-ce que eza eloko normalement il faut esalama? Désordre wana vraiment nga kutu na regrette, eza ba famille ya Guy Mario. Eza lokuta. Gima aza moto Bandundu. Gima oyo aza moto Bandundu. Ngai nafanda ndako ya Gima oyo. Gima oyo abandi na tata mwasi na ngai. Soki ma chocolat oyebisa bino likambo na ba Suza na poto ayebi likambo nazoloba. Mwasi ya Gima oyo, Gima alataka alliance tanti na ngai. Gima oyo ntango alongo pa muyombe gauche ayindaka pas sans souci. Alongo pas sans souci, azongi pa muyombe gauche. Gima oyo akufi atake président ya groupe oyo nyonso famille ezosalela soni. Famille basika nini? Balie mbongo, bakosi bato. Gima aza pasteur. Gima ce n'est pas un pasteur, c'est un escroc tout fait. Escroc. Gima aza mabe. Oyo Gima asala famille oyo bayebi yango, famille mama na eyebi vérité. Bakobisa ndeni tobisaka ba vérité, tobimisa Guy Mario. Comme eza Guy Mario mbongo asala publicité ya maki ya pousse, basala maki ya pousse azo renie boza kotala te comme gauche. Mwana asalaka na Guy Mario eza ngai. Guy Mario aza papa na ngai, nakona ndako ya Guy Mario, nazwi diplôme na maboko ya Guy Mario na Kasavu na Sandowa. Oyo famille ezosala eza soni. Oh, eloko wana kei na famille na bango, ntango osala deja babike vérité ezali, babi vérité eza bato vérité ya Guy Mario. Guy Mario aza nde pasteur te, aza nde pasteur te. Eza barole mimi kocanda apesa ye faux, eza barole mimi kocanda apesa ye. Mais babengaki pasteur pa Kabundu-Walesa. Babi pasteur pa Kabundu-Walesa. Ezalaka role mama songo yosama paster. Oyo osala TV kasi abimi ndeko ya Gima, bongo abimi nani ntango ya kosala intervention? Kasi yango tozoloba, tosalaka wi, kasi yango nde todeplore yango. Journaliste basimbaka ye te, yo osimba presse ndeni, yo bundisela ndeni. Biso toyekolela ndeko na biso, bino bofinga biso. Soki balie mo, soki balie mo, oza mwana. Kokota makambo wana te, naloba na oyo boye na kosala nga naza na posa ya Te, katali te. Bayeba te, biso tozalaka deja na association na biso ANTPC, yango nde elandelaka baobsèque, makambo nyonso ya baartiste. Non mama, omoni ndenge makambo nyonso esalamaka, ata na bakongo tosala baorganisation, ezalaka ndenge nini? Soki bakongoleli artiste mbongo, mbongo efetikala na kesi, apesi eza na kesi po bamaladi baka bamaladi ezali. Ozomona, donc biso na ndenge na biso baartiste, tosepela ANTPC asali na biso, parce que tozomona baorganisation ezosimba te. Neti tala moko ya Gima, Gima aza motu oyo fale tolela ye na ndenge ya biya oyo esengi na artiste alela, mais awa toye awa, attente eza te. Place des artistes, nayebi tokendaka kaka, toke wana kaka mwa minute moke, ezaka te passage. Mais kuma bakokela artiste na place des artistes oyo eza kutu place wana ezaka nani? Donc biso moto tokomi na victoire, tolongola baterik po bakoyiba batelefone na jour ya marche, bakufaki batelefone ebomaki ebele jour wana tokolela. Ezalaka te, ezalaka te. Akwesa mbongo na nde bapesi yo mbongo, okosomba cercueil, okwesa na nde ayibi ye. Chaka akomaki okota na kati bavandi na organisation, akota epone batikela ANTPC, akota. Non, ye yoka kaka kobanda po anini, biso tolingi neti ngabe nalingi nanga te. Ozomona eloko oyo neti biso boye, neti nga boye, nga naloba yango, soki neti artiste azobela, biso tozala na bandako, motu na moto aza na ndako na ye, toyeba ndeni mtelo so communiqué eza te, tofélicité te, tofélicité te ye. Soki alobeli mzobela esila wana, aselimité wana, mais eza kasi mabe. Yango toboyi na biso, tozala na soso na biso ANTPC. Soki ANTPC ekopesa mbongo te, parce que biso bagouvernement, nalobi toza na organisation na biso. Nazoyebi biso par rapport nde ozolobaki, ANTPC etala intérêt, ANTPC etala intérêt te. Soki mbongo ebimi na gouvernement, ANTPC atalaka na bacourse na ye, asali na makambo nyonso. Mbongo ebimaka te ke so tozwi mbongo, tobimisi nyonso, non, ndambo etikala na caisse. Yango nalobaki, ata na baorganisation oyo tosalaka ya bawhatsapp, eza ba mama ebimisa mbongo nyonso te, tika mbongo mosusu na caisse. Ebongo chaque akomo nde bomonaki ayaka na bokanti, azwa pourcentage te, azwaka mpe pourcentage e mosala na ye, ye azoya. Non, eza organisation, organisation nyonso ezalaka bongo. Soki eza association, association eza na bamembre oyo bazokamba yango. Atango bazokamba yango, soki mbongo ebimi, ekokende, bayebi ke tokosala famille bozwa boye, ndambo etikali na kesi, parce que bango nde moto basali bacourse nyonso, bango nde. Est-ce bango famille bayebaki bakokozala? Bayeba bango wapi? Chaka Kongo nani? Mama, nazoloba na yo ke biso toza na baorganisation en tant que baartiste comédien, toza na ANTPC. Abeda Shupo amona, amona, eza grâce ya émission, eza mpe na na numéro Abeda Shupo, mpe na numéro ya Abeda Shupo, Abeda Shupo foka Chaka Kongo. Non, oui, eza problème te. Soki mutu aza na kati ya ANTPC te, ngai nayebi eza na artiste moko ya mboka mpe ya monene, azalaka na kati ya, bakangaka ye, asalaka ONG, asali ONG na ye, bakangi ye na mikanda te, babenga ye masumu, azalaka kati ya ANTPC te. ANTPC nyonso. Oyo eza cercueil enoni akende miko biso miko na ngai te okatela miko okatela miko tetyaka loboko mpo likolo ya kimaki Mama, napesi yo merci na ndenge olingi kose déplacer olanda biso okabola mawa na biso. Impression na ngai ezali kaka ya mawa. Guy Mario azali collègue na ngai, azalaki grand frère, aye mpe collègue na ngai. Lelo atiki biso na na pasi na motema. Nazongi su na cinquantenaire lelo kobanda na kotaka ye na morgue. Lundi akufaka, biso tozalaka bato ya liboso ya kokota Guy Mario na morgue. Lelo tokoki kokunda ye. Naza kaka na pasi, esali nga kaka pasi, mais eloko naosenga bandeko na ngai, biso bata théâtre totika makambo oyo ya ba haine. Soki olongwe na groupe, eza te ke président ya groupe na yo akomoyini na yo. Tolanda bandeko na biso tozali na bango na kati ya groupe Muyombe Gauche, makambo alobela biso na bareseau sociaux, biso totokoma sikoyo na morgue. Mais il paraît qu'il y avait des gens, bandeko mosusu oyo balonga na kati ya groupe Muyombe Gauche, baosalir président na bango. Ce n'est pas bien. Soki lelo Guy Mario, il y a beaucoup de gens oyo baolanda nakoba mabe ya Muyombe Gauche te, ekokomela mpe ngai. Nakotela Muyombe Gauche te, nakotela Guy Mario te, mpe à son âme. Mais motu soki asakufi, ata tofingi, ata toyebi malamu, asakufi, que son âme repose en paix. Ve na ngai Guy Mario apema na kimia. Biso mpe totikali, eza chemin, tozocontinue chemin. Mais oyo ezaki oyo Muyombe Gauche asali boye, Muyombe Gauche azongisi boye, Muyombe Gauche asali boye, pardon bandeko na ngai, biso bato ya théâtre, pardon, pardon, naosenga bino pardon, totika no bafutilité. Eh mama, soki ose déplace lelo oyeti awa, eza parce que wanda kolingaka Guy Mario, parce que olingaka Muyombe Gauche, parce que olingaka baacteur na baactrice ya théâtre. Yango olongwe na ndako no olandi biso. Naoloba mingi te, napesi yo merci.